Nga Zakari 1 dollar, boyebi te, napesa ye 100 dollar. Nga napesa ye 100 proverbe na ebandeli ya Lingala Facile na ye. Apesaki eloko te. Toluka kota, apesaki mbongo. Toluka kota, apesaki mbongo ta 1 apesa te. Loni libanda kofutaka mbongo te. Yebi na Kongo, naki Kongo komi na kidia mfuka, kidia mfuka, moto afutaka niongo te. Babengani biloko, baboki loko banda bacameraman bafilme, batia na internet na korongo bacameraman. Nga mpe aza motu nayebi, botika mazondimaka te. Yaya, nasali so mingi, Nzambe amonaki mbala oso osali mabe, débrouiller. Toyela palema mo photo, ake mpe ata alaki mpe ake omonaka photo na internet, batindeli nga na secrétaire général na biso. Ta botala ndenge papa chéri abwakeli mosaka mbasu, tala kombo atangi. Ça, c'est la sommité. Naye na kota morgue, na morgue omona besi mpe bato bakokufa, balondoloba ayebi eloko asalaka te. So bato abombaka trop, bachansard baganyaka na eloko azosala, yebi yango te, mazozwa mbongo nango. Omona te, bino boyebi bulongo, tasu visa ya tika mpo ozoluka ozozwa te. Mais yoka, oyo azwi visa mpe ya France, il est comme ça, yebi eloko asalaka te, mais aza bénéficiaka nango. Bayebi nde bakivaka, baza bato bamatadiki bala, bato makambo ebele ebele. Mais bato bato avant kota azala basubaka. Ba trois chaînes, ba trois YouTube. Aza kasi fo olingo songo bindele ba, faut kende bale te. Bino waka na ebongi omona pana te, bongi omona pa na nga espace olela. So napesi yo condition wana, omonanga faux vie. Esprit Olympe aolela ti sikoyo, Victoria chroniqueuse aolela ti sikoyo. Batiaki te ti bona apesi bango condition wana. Oyi condition kesala lokola ti te ti ngo tunaka makambo ya ken mpo na kipaka na ngai te. Ngai talaka Zakari ya diembela na nsima mpo nasala no émission, kesa émission na ndako. Mbote bandeko balandi ya DKM Flash Télévision, boza de partout, boza kolanda biso. Eza émission na bino Pyramide Culturelle avec votre humble présentateur Christian Tongo, lieutenant de la presse, oyo aza devant bino mpona koprésenter émission ya lelo. En tout cas, napesi bino vraiment bamerci ebele parce que bozo continuer toujours ya kopesa biso confiance, ya kos'abonner, ya kolike kaka vraiment na bémission na biso vraiment nyonso tout. Je dis aussi un grand merci au chef de l'entreprise, hein, David Kanyama, depuis les États-Unis, au père aza kolanda biso na ngonga oyo, et à la réalisation de Dieu merci Mayemba oyo mpenza azosala nga mpona koma 5 sur 5 na bandako na bino. En tout cas, napesi mpe ba coup de chapeau na yo pour la réalisation. Et je dis aussi un grand merci na bato nyonso tout vraiment bakosoutenir biso de loin ou de près. Là, je vois Lucien Tingi, hein, motema bebeli na Louvezo na Paris, ye pazolanda biso. Gigi mama na Gilesia, Wivine Tingi, hein, grande dame de Paris ya ope, topesi mpe bambote na oyo yango Mireille Luyeye. Et sans oublier mon pote Gilit Ntsele G7 ya ope, yango wana oza branché vraiment na kati ya DKM Flash Télévision. Sans oublier le docteur Christian Kakula, hein, balobi coach, na peso pe bambote na yo, et mon vieux Papi Bilama. Sur ce plateau, je reçois encore pour vous babonné na biso DKM Flash Télévision, Blanchard Mosaka. Na vraiment tokobeta masolo concernant baactualité kaka ndenge eza ko komarche vraiment. Yango nasepelaki lelo mpe tozala na ye, tomeka mpe kodévelopper. Tala kaka, esali mwa mikolo mwa ebele tozalaki na ye te. Lelo mpenza nazwili bino ye lisusu pour que alobela kaka ndenge amesana vraiment kosepelisa bino baabonné ya DKM Flash Télévision. Il est déjà à côté de moi, Dieu merci Mayemba. Soki okoki déjà kofungola nga na invité na nga. Bonjour Blanchard Mosaka. Bonjour master na ngai, kimanga ngai bake pepeleka ndongo moninga boye. Donc mwa ntongo déjà naza na nga calme, nanda kozela yo ya tosala boulot, mpo yango nde esalaka ngai boulot, balingaka nga nango. Napesi bainternaute tu mbote, ndenge boacceptaka nga mpa na bino, nde bolingaka nga, nde bolingaka président na nga papa chéri, nde bolingaka orchestre na nga BCBG. Donc voilà, Nzambe apambola bino, akokisa barêve le plus fou na bino. Ongo somba memling, somba ongo, zwa doki, zwa ongo, bota bota. Donc barêve tu bokanisaka, bozwa yango quoi, au nom de Jésus. Vraiment, donc yango wana déjà bosentir déjà Blanchard Mosaka, tozani déjà fongwami. Boni kasi papa chéri? Te, namona nanga baleader, même Jackson akosa quoi te, baseni Dion bakosa. Bo Jackson ti akufi, abeti de concert mbala moko na mokolo moko, abeti nango te. Seni Dion si abeta de concert mbala moko na abeta yango te. Na biso oyo elekeli yango, papa chéri epataki ngai no le 27 décembre passé na ma campagne, de 18h, de 14h à 20h, concert présence devant président Sassou Nguesso, mwana mwa ebara, le roi soleil, na ma campagne ndeko nabalaki. De 21h à 1h du matin, concert na Hôtel du Fleuve. Devant président Fatshi Béton, espoir ya bacongolais, l'unique espoir totikala na ye, voilà. Fatshi Béton, mobala mama Denise, bambote no yango wana. Devant président Fatshi Béton, nga oh, na journée moko namoni deux présidents ya deux rives, parce que jusqu'à présent c'est le deux rives le plus c'est le deux capitales le plus rapproché du monde. Na cap na Nzambe apesa biso ngo par bolingo, par amour, ke na monde entier ba capitale mibale oyo eza pene ekangama kaka Kinshasa na Brazzaville. Donc oyo longwe na capitale okepi na capitale mosusu, tolaka mona longwe na capitale okomi na province. Dans le capital, le deux capitales les plus rapprochées du monde ezalaka Brazzaville na Kinshasa. Donc je vis j'avais vu deux présidents même jour. Ngabi non, il faut être binadama pour le faire. Et puis dimanche oyo toki na concert moko en face ya le président, so na featuring wana, toki en face ya le président na toki na concert moko 17 heures, tokoka kaka famille ya mama Denise, mama Boboto, première dame na biso. Derrière une grande dame, il y a toujours un grand homme. Première dame na biso, mama Denise Tshisekedi Niakero, mpo nasala yango bongo, nakendaka mama Denise Niakero Tshisekedi te, lokola topesaka mbongo na biso, famille emelaka masanga, natiaka komba papa mpe kombo na ye Denise Tshisekedi Niakero, mama ya biso. Papa chéri, kobetela ngai ndeko na ngai concert te, mpo mwa fête moko moke ezali awa na inter. Papa chéri, mama ebike ngai papa, mama naka na no te. Papa chéri aka neti ngai deva bamama nabotamaka na de basi, moko akufa, moko atikala. Bamama biso mpe abotamaka ya de, bakoko na biso mpe abotama de, moko abotaka, moko abotaka te. Kota mama, kota bapapa mpe abota, bakoko mpe ya basi babotamaka mpe de, moko abotaka, moko abotaka te. Donc tokamina fai moke yango. So ozwi visa, okomi ndeko nanga. Ngai natindaka moto azwa visa te. So ozwi kaka visa mboka oyo, obimi Kinshasa, okomi ndeko nanga. Ozala na Gabon, ozala na France, bango to baka bandeko nanga, yango bakipaka nga vrai. Alors président, ntango andimi conseil ya mama Denise, toke toyendo obeta yango. So na idée ke tokobetaka conseil na biso ya le président dimanche passé, na idée ke tobetaka conseil na biso ya le président, tatatatata, plaisir na ndule, bato bana bamarie bango tu bazongi piste na piste. Tokana tokata ata 23 heures, bokata 23 heures nini, mama aza wana pa, mama aza, bana babima, totalaka mama. Ah, 0 heure totaka bapapa koti ndule échange, papa ezwa mama. Ah te, nalula couple wana. Donc papa, mama aza na fête, mais papa ezwa mama, bakende na bango. Tovandi so papa, ntango pakoti avandi moke, mo tokata te, papa bimaki une heure, babimi na une heure, couple présidentiel bakei. Nde toyebeta concert wana ya featuring, concert ya 18 heures. Banda 18 heures, bafanatique ya papa chéri, non non, ils sont uniques à leur genre, parce que 18 heures concert ezobeta, masa bazotia CD, bandimi bayokaka CD, bamelaka bachampagne, bazelaka papa chéri. Ezalaka oui, bamela po concert wana na Congo nayebi te, nayebi nanga te bo concert wana ebetama na Congo ti papa chéri ayi une heure, moto abouge te, bato batondaka. Papa chéri asexcuse, abi bocomprendre mpo nakendaki, mwana bima eza te, mpo obima ndeni, mpo obima fo bacouple présidentiel bima. Tant tobandi concert wana, particularité ya concert wana ezalaki nini? Jour wana nakomprenaki ye toa biso badébriere na ye, biso na ye tolukaka na biso, mpo jour wana bakiti ya cuir wana bati eyaki soki 10 chaise, 10 table wana, mpo soki ovandi wana, soki ovandi wana, ta héritier mpe avandaki wana, soki oyo ovandi wana, bakotuna te. Bango bazwi 3 seaux ya champagne, batieli yo 3 seaux ya champagne, batieli yo. Donc mpo table to ezalaki en équivalence ya 1000 $. So ovandi, batieli yo seau ya champagne, bango 1000. Tala mokolo nayebi te, binadama makambo namona epa Lil Wayne, makambo namona epa Lil Wayne na Las Vegas, na Las Vegas yango namona pa binadama. Po Lil Wayne na Las Vegas, tokoti, babi te concert ezala, alobi basali baemplacement na concert. En première fois namona boîte na trois piscine na kati, piscine ya massage na boîte, trois piscine ya massage, mais ya mike, ya musique ya deux personnes na concert wana. Ata nakoti na fisi, bato ngabi oyo na Kine, so ebetami fo bakanga leader. Concert eza 2500 $. Soki okota, bamase oyo 3000. Soki ozwi kiti, oza autour du podium. 45 000 dollars, soki oza na mwasi 90 000, obuki eloko omona kitambo te, obuki ndako na bandali te. Et puis à guichet fermé, ticket esili. Lil Wayne te, concert autour du podium, moto aye na makambo wana autour du podium na Congo, faut tondimaka, il faut apprécier l'homme à son époque, car l'ingratitude est condamnable. Moto aye na système ya autour du podium na musique na Kinshasa, c'est Papa Chéri. Donc concert na biso, bato bafuta deux prix. Ndenge omona concert, bato bafutaka deux prix. Même na tene tobetaki ya 20 dollars, autour du podium 50 dollars. Na biso bato baka pembeni na Papa Chéri, bato batalaka boye, babenga autour du podium. Même autour du ring, même omona na bakatch oyo, bato bakatche baya bapesaka mbote boye, bafutaka différent na bato bavanda likolo. Donc moto ainstauré système wana awa, moto ainstauré système wana awa, c'est Papa Chéri. Binadama moto asali yango. Nga en tout cas nasepelaki, nayaki flatté, nayaki flatté ke po imiter ce qui est bien. Papa Chéri ataki no makambo esama na États-Unis, na kini ekota te, po ameka kobeta concert mo na restaurant Étoile. Moto atekaka billet wana ayaki concert, moto atekaka, ayaki responsable ya billet nango, ayaki Eric Ndala, akufi te, azali le beau gosse. Première fois namona concert na restaurant Étoile na Grand Hôtel, 750 dollars américaine, moto abeta yango Binadama. Yango c'est pas pour rien nazobenge thermomètre ya musique congolaise. Ye moto ayebaka température ya musique congolaise na mata prix to na kita. Ne thermomètre eyaka, ekoyi biso moto ekitaki, température emataki to température ekitaki. Donc bato bavandaki na table na bakiti ya cuir na concert na biso, bafutaki 1000 dollars sans compter billet. Toki lokola baigo nzanga, leki de kaole, mwana papa maréchal, toki na baapocalypse ntongo Mobutu, toki na baconseiller ya grand prêtre, toki na bahonorable, basénateur. Donc non, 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 non. Bongo ntango Héritier Wata mate abi asepelisa ya na ye Wata, natali babi ayebi ngai yaka na ndako, mpo ngai Wata so akoti baconcert, azopesa, azosala baplaisir ne etaki ndeko na ngai ya ndako. Ngai asalaka bona bandeko na ngai ndako, natumisaka bango tata te tende maboko banke bos na ngai. Soki asala bageste, totalaki na miso, yobi kaka comme d'hab. Ngai mpo nga aza mwana palais te, te ndenge nazwaka pourcentage ya 500 dollars par mois mpo nakoma maboko banke, ngami nasala yango. Kasi kombo na ngai nalota ngo, nalali, naloti ke so nake na banque mpo nazwa mbongo, babalanga baréseau, baréseau carte électeur na bamoni yango bien te, se bandonuna connexion ekendaki. Mais mpane so nakutani kaka 2 secondes, ah, maboko noleki banque yana, bengaki maboko banque nde nabaki ya Teo Zambota. Namona deux fois tokutani, napesi nga dollar moko boye, apesi nga 1000 dollar, mais yaki neti ya mwa kala ena ngo 1000 dollar. Ngai namoki nabenga te, zwa 1500 dollar ya sika. Ngabi ah, moto aliaka dollar elala te. Ya Teo Zambota, moto aliaka dollar elala te. Donc Nzambe apesaka nga bagrâce, napesa bakombo bongo mpo porte parole apesaka kombo papa to etikali aranga nde nabaka Bino Dika, bambongo ebele. Ngaka nalotaka bakombo wana. Nzambe moto apesaka ngaka grâce, Nzambe apesaka nga grâce wana mpo naza na parolier natif. Yango nasala bémission, baproverbe ebele esala komango. Donc tobetaki concert kitoko, tobetaki deux concert dimanche oyo, topemi lundi po biso aza bière, bière 6 dollars na bato boye. Toza na concert, moto osomba bière nde mo te. Bato telemaki, oyo atelemaki na concert wana, atelemaki na concert wana, bière 6 dollars, koka 3 dollars. Na regrette nga nali dame na kitambo 2500 na meli koli na ngai, boseka nga te. Na regrette nga nali dame, na regrette nga nali dame nga na nabongi mpena te. Nga nali dame, na regrette, nake nasi mama kima mbango, okozwa masanga te, otekelanga te na libanda wana, namela, nazolangwa, nazokota na concert ya Papa. Merci. Pourtant Wata amati, amati na papa ya na ye, abami Papa Chéri 5000, asisi ataka, asali, atambusi jeu mpa bamusicien tout. Petit Golbert Solomon, Papa Chéri nasala asololaki mpo na Papa Chéri, atali Golbert Solo azwaki te, abi Golbert Solo beta Héritier Watanabe na guitare, Héritier 400. Natali so naza ta na guitare mpe nabeta Héritier Watanabe eloko te. Nayeka na veste ya Yoshi, abi na ngai yo pale botana elengi, elobi na pale elengi. Topemi ka nga na kona nga papa Héritier fait vert te, tende maboko banque fait vert ya te oza mbote, bafandi balingaka nga mingi. Lobi lundi, tope lundi, topemi mardi. Aisha Boindo azongi susu na la fantasme pembeni na gare centrale, tozongi su wana, lobi tobeta lisusu. Maintenant topemi te nde toza, mais l'orchestre le plus sollicité. Poche abengaka so, poche abengaka loboko pamba te. So poche abenge loboko, seka azwa eloko. Omona te, so otie botaso mwa papier mouchoir, otie bo mwa 1000 francs, otie botaso mwa devant bato, mwa lolendo. Poche abengaka loboko pamba te. Ti bazobenga papa chéri mpo babike bazo se retrouver. Or soki concert, omoni producteur azoseka, seke mbongo na ye c'est bon. To producteur azobina boye te, eza lokola okoti na chantier moko, kuti maso azomela bière ya pio, compte banombre ya saka esima si ateki mibale. So moni maso amela bière ya pio, surtout so bacontremaître bameli lisusu, tala babarre de fer, omona mpesa barre de 10, basombi barre de 8. Ah, donc so okoti concert, omoni producteur azobina, azosepela, ayeso abonda, azosepela, azobina, donc seke tobetaka vendredi, samedi, dimanche, vendredi, samedi, dimanche. Bamariage balinga totanga bakombo te. Toka na Gombe vendredi, samedi, dimanche, tolataka Gombe la plus belle robe na ye. Papa chéri abi secret Gombe, ndako na biso babomi mwinda, okoyeba pa chemise na ngai kitoko oyo ezalaka, okoyeba pa training na biso ezalaka, okobosana yango te mpo eza paleno. Donc Gombe ya ndako na biso. Taka papa chéri, mwana Kalina nango ye ya bandali mpo na miziki, aza na mwana Kalina. Kalina babengaka Gombe mpo Kalina ayaki ya jida. Kalina tobengaka commune Kalina, Kalina Gombe. Kasi bakonda ye, bakunda ye na palais du marbre wana. Ayaki adjudant suédois, seka po colonial alalaka ngubu, aboma ye, moto aboma ye ngubu, baimmortalisa nkombo ya Kalina mpaki adjudant suédois. So bozwa bobandi ntango président akotaka sika, to boluka président sika, bapays ebele ebele bayakaka. Sikoyo basuédois bayaka awa, Kalina na adjudant baboma ye na ngubu na palais du marbre, bakunda ye mpe wana. Yango bahonora nkombo na ye Kalina oyo ekóma lelo Gombe. Po première cimetière ya Kinshasa ezalaki Lingwala. Lingwala ayaki cimetière, aza leki ya Ngalema, esclave oyo akimaki baSavorgnan de Braza. Mpo sianso mokonzi akufi, baboma bino 10 Savorgnan de Braza, moto adécouvrir Brazzaville, ocomprendre? Bangi baboma bango ntango akufaki, bangi baboma bango 10 esclave nakimaki na deux petits nao, Ngalema, Lingwala na Selembao. Lingwala na Selembao baleki na ye nde ayaki mayele ya sente, leki ya Kipe Pierre. Kipe Pierre moto adécouvrir Kinshasa, baka deux bautaka Bakongo makolo mpo adécouvrir capitale oyo. Moko Kinshasa ayaki mystérieux, abotaka te, ando bimela bato, moto moko molai molai, masolo bando oyoka. So moto andobota Kipe Pierre, bando bana chaniki. Alors ntango Ngalema akimi na deux petits na ye, baye bakuti deya famille Luka ememaki na motu nde asentaki mwana ya Kipe Pierre. Kipe Pierre abina aza roi, mokonzi, okosente mwana na nga te, bala mwana nga, balisi mwana nga, mwana na ye nde azwi ye, atindi ye avandaka na kanchachi. Yango apesa nkombo mingi ya Ngalema, comprendre? Sikoyo deux petits na nde famille Luka edistrictaki e biso tomemaka yo banda kala, ndenge nini opesa biso eloko te? Non, bokende nsima te mpe bozwa mpe parti wana. Yango bazwaka parti wana tuka Luka, famille Luka, kaluka. Mais normalement bayi famille liki, mais bayaka sika bakotanga ceke yango mbwi, batanga liki luka, bazwa kote wana nyonso. Koseka te, nga na mona na quartier na biso mondele moko ayatuna Blanchard: "Blanchard, mon ami, est-ce que tu connais une fille qui elle s'appelle Terminé?" Ngabi: "Oh, c'est notre quartier, il y a une fille qui s'appelle Terminé? Non, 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 non." Ngabi: "Non, non, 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 dans notre quartier, je suis natif du quartier, je connais tous les filles qui sont aux environs, non, aux environs ici, mais non, le nom de Terminé, non." Natala 2000 filles ngabi: "Mais non, mais elle, c'est elle." Ngabi: "Comme ne Termina nzoka, comme neki Terminé, tata wanda otanga ngo te, ayi moto abandi ngabi ngo Termina, yango tikala Termina." Merci, merci Blanchard. Lingwala ezalaki première cimetière ya capitale oyo. Sikoyo bato banda kokende kosala chasse na Selemba, oyaki zamba, po dernier commune pene na suka ezalaka mboka sika oyo bino obenga Ngingi. Bon, mwa tobeta makambo ya découpage territorial ndenge tokobeta masolo. Merci, merci Blanchard Mosaka, merci les internautes nyonso surtout bolanda mpenza. Donc sagesse na intellectualisme oyo pene evandi na Blanchard Mosaka, toza na ye mpenza na kati ya plateau na biso. Tobetana lisolo ya Wenge Musica 4x4. Mwana suka na bango. Ntango ayoki bagrand prêtre bakangi Lingwala, bakangi Selemba, bakangi Ngalema, ye pa ye na ya suka azwaki chance ya Malweka. Malweka mpe leki na bango. Wana tobeta yango mpenza na baémission ezoya wana ezali ko découvert te bana Kinshasa mpena à profondeur. Père Léon de Saint-Moulin akobeta lisolo ya Kinshasa koleka biso te. Voilà. Ye aza ndele malgré akufeli awa, makobeta lisolo ya Congo koleka biso te. Ye akomi kobeta lisolo ya Congo na biso ya capitale oyo koleka biso te. Ye ayaka mission na ye, biso bacongolais fo tobeta yango koleka ye. Eza lokola Diego kaka akosa biso bakoma na balivre. Yo oza portugais, komo koyeba mbushiki ya fleuve, ya fleuve Zaïre, bo batata baluba balaki pembeni wana. Tolobela yango, tolobela yango wana lelo mpenza. Soki eza nde tosola vraiment actualité oyo mpenza eza kose passer vraiment, tobeta no lisolo ya Wenge Musica 4x4 après 25 ans. Komona bango su kose réunir wana esalaki oyo mpena ndenge nini ntango aprenaki eloko yango wana, komona bango bazalaki mpenza batete ya Wenge Musica 4x4 tout terrain basangani lisusu après bambula ebele, baimpression na yo, analyse na yo ezalaki mpenza nini? Nagangaki wow, nabaki wow, mais ça va, ça va. Bana basolo na bango kalakala bayaki nango elenge. Papa chéri, tovandi surtout nga naka tellement na moto ya barecherche. Ngai ba masolo ebele awenge koleka te ebele. Ngai kipaka musique te, ngai azwi mosusu. Tovandi na papa chéri, tellement ayebike nalingaka bilamba, abike na archiviste, tosololaka tout neti ngai koyeba haute couture, koyeba extravagance, koyeba bacourage, koyeba classique na elamba. Naye kona pa papa chéri, nga tunaka tunaka, natuna ye masolo awenga kala. Bituna grand Noel Pazo dayal aza te premier domaine na bango, mpo ya nanga premier domaine na bango. So ayaki lelo ntango abeta tuma El Pazo, apres Maradona, Maradona titina titina Seguin. Abituna grand na yo ta papa chéri, abetana na Karibu, bato ebele bacomprendre. Abituna grand no, touta mpena conseil peine, ngai papa chéri, Wera ya na ngai, El Pazo, Didier Masela, bakangisi taxi, bakoti, basala bacalcul nde bakokimela mpo baa na ticket te. Abi tokóma kaka bawera te, bapapa chéri mbamo te. Nous avons notre histoire et puis histoire yango eza kaka bien te. Tokemba toaka na rose rose na vie te, toa mpe na bepine toleka yango. Alobaka il n'y a pas de prix sans sacrifice. Songo ozwa fo kemba. Jésus mpo ayeba na bakamai na kuruzi taka seteni babeta fo eleka liboko na dernier clou de babengaka clou de Jésus na bayaka mpo ezanga numéro. Clou eleka mokuwa na yo, eleka libaya, babengaka clou de Jésus. Babetela mpe so motu te okende bakama na kuruzi. Masumu nini omemeli biso? Nzambe atindaki yo ozobule abino. Tokóma na molar, tokiti na fongola porte na kokima, bakangi dili masela baketch. Tuna grano, tozobeta baleleve de loi viva na, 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 na vis-à-vis. Papa matinde bino rien, bino boluki mpo bobeta. Abi tobanda na makolo, bokende bacoin coin coin coin, mapoto mpe na lipa na mwamba. So mpe moli bato tiongo mpe na poche, okoti bina cimetière, bodama yango papapapapapa, bovide, bobike makolo, bosisi, bozongi mpe makolo. Babiloko papa sheka abetela yanga. Abituna Wera masala biso bijute mwa abimaki ya makasi na bandali olijokoi akufa pe ya son âme pe toni tokopera bien. Abi olapesa so babaga or apesa so babaga ya ah, comme on a terme ya babijoutier micron, mpo yaka or micron doré na biloko engalaka. Abi apesa so babaga micron, so micron so ozaki diba batekeli mpe na compte ya or. Abi omona soki totoki elingaka motoki te, fo enzuluka. Apesi no poussière moloko ya makala, soki otoki oleki na nsima moko ta basiste. Mais lelo tokóma na baor. Donc mosaka tokembi, tomoni mpasi na bulo oyo yango mona Nzambe apemeta tozwa premier clip ya mololo. Pourquoi succès yaka mingi na bango tu na bes na papa chéri na Wera? Papa chéri expliquanga mponga natunaka moto atunaka bungaka te. Soki tuna njili oza na banda ti okokoma na kosi, ata bazokosa ti okokomaka na njili yango. Abi toke tokangisi na mbongo ya bamineval, bodioti dioti mbongo ya bamineval, bodioti mbongo ya batike, bokepesa bavie Kalonji Ngoi, basala no clip ya mololo bwana lar te. Omona clip ati bomona Ari Koko, clip ya mololo, bomona Ari Koko baka 3 obini Ari Koko akomela wana. Balongi baloki déjà 12 ya Wenge, bakosala kaka bango de baona Wera. Rikoko so nayebisaki aye wana, bokende sikoyo. Papa Chéri atali Rikoko, Wera mpe atali Rikoko. Wera asali nakela na ye, Papa Chéri asali lokola ake na ye. Rikoko akoti na taxi yango ti bamoni kaka ezokoka, ah, bakenda na ye bongo. Yango Rikoko akota na clip wana, alaka te, ifa yaka baona mota mosusu yango yaka Wera na Papa Chéri. Nde basala clip wana na 17 heures. Bamaster bakimi, balemakaba bakimi, batata bakimi, bablaise bula bakimi, babi non, biso na palais babike totangaka na masela bona ba deuxième série, ba troisième wana babi na palais totangaka moyen tosala clip oyo. Soki eleki na TV lobi, tomi bavedette po TV yaki moko. Soki eleki lobi, bamoni biso na palais, seka na punition yaki mifomi mabrique le babrique wana totekateka na biso, ekoma bastudio na bandako, brique eya susu te. Donc Papa Chéri, tosala na 17, papa Nkalo biso wana kei mbongo ake mai nde batemaka na couloir, bobouge te, basala bango bongo. Yango Nzambe atalaki succès oyo napesaki ndenge napesa Wenge, bamasa bakimi, napesi bango mibale mpo batikalaki. Omoni, bazwa succès wana, yango bayaka na succès na bango l'égalité. Docteur namonaki, nasepelaki ya fort. Photo ebimi bango million de vues mbala moko. J'étais le premier avant bango nyonso. Lobi na bandi campagne nango parce que c'est vraiment ça. Nanga sanga aki na koleka pena ya TV te. Na bandi campagne nango avant babanda kobeta masolo yango, avant Mado abenga biso. Ti lelo nasalaka yango trop koleka bato tu basalaka yango, mpo ezanga. Omoni complet disquare no nalati banda chapeau, chemise na limbati bisquat nyonso nazwi yango na Wenge. Babalansi yagwa baseo nyonso Wenge, ba ZK oyo ezolobisa mokili oyo tona wana, Benzema oyo nyonso Wenge. Mpo ntango peye kaka mobwana oyo Benzema tete nde maboko banke na fiston saisai bona yango ya bino 4. Benzema abisaki ngai yango to même couleur. Soki eloko mo ezwi pane to ebungi, naloba rien, bazwaka Ligue des champions, azotindela ngai ya ye. Nga moto ya Barcelone, mikolo nango ta Real mpona lisolo ya Benzema te ezobule. Donc tout mpo na bango nasepelaki fort. Omoni masela abimisaki mai ya miso. Papa Chéri a extériorisé ce qui était à son intérieur na Karibu. Abi so tozosolola, tozovanda boye, nayoka bafrisson. Frisson, c'est plus que chair de poule. Abiakoka nzoto esalaki bien. Wera abeyi aka stupéfait, akamwaka, ndimaka teke bazovanda bango tu. Tata abi esalaki aplaisir. Donc akomona ndenge akoexprime sentiment nete makaba. Ngai nasepelaki fort, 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 fort. Et puis taka okutala bango lelo, lobi nango na kamwa, namona mbala moko Wazekwa na vie Rambo bakutani. Etikali kaka Fally Ferre po biso nasaka si tokutani na biso. Etikali kaka Fally Ferre na biso. Eza conseil ya baréconciliation. Donc réconciliation c'est réconciliation. Le 30 juin tokende sepela. Ngai bisaki chef de l'État, po chef de l'État yokelaka ngai mingi etaki congolais ne moko, mpo ngam nasenga eloko ya ebembe, morgue, cimetière. Ngai nasenga apesi balongoli badécision wana, etikala et puis etikala bongo. Merci na chef de l'État na ndenge oyokata conseil ya congolais no moko aka na Bandalungwa na Kasavu 54 56, Blanchard Mosaka oyo numéro eza 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Esala biso bien. Basala kokunda bibembe ekomaki so ba 6 000, bonomona yango te, ba 8 000 etula. Chef de l'État kasango ayoki Kongo mawa. Fatshi Béton umela mbala moko bowa le 30 juin. Donc tozosenga bato na concert wana kosepela eleka bato na ebele. Tona eloko approuve te. Papa Chéri atondisango ye moko, Wera atondisango ye moko. Ya concert ya plaisir, oza yo moko ozoganga lokola 20 personnes, oza yo moko ozoganga lokola 8000 personnes. Vraiment bagrand kakol, plaisir bosali biso toboyebi te. Babengaka bagrand kakol, omona ndenge bakakol yama ya komone te, komone papi yama yama papi kakol ya kombo ya Papa Chéri, eza kombo ya Werason, eza kombo ya Dide Masela, eza kombo ya Lemakaba, eza kombo ya Blaise Bula, eza kombo ya tata bango. Le six administrateur wana babenga bango bagrand kakol. Kombo na bango ande kakol azwa ekombo na bango six wana. Sikoyo ye moko Wenge oyo asali Papa Chéri, asali Wera, asali Dide Masela, asali Blaise Bula, asali Bemelia, asali Balemakaba, asali Balempela, asali Bamarie Paul, asali Bamanda Chante. Ntango asengi bino ye palia, bofrene makambo na bino te. Biso ba de match, Papa Chéri bozela nano kuna mpe. Wera protéger base, zela nano. Tata pabi pièce contre pièce, zela. Ingénieur Selebula basundoli te, bazelisi yango mpo moto asala bango, asengi bango mai amela. Moto yango komene nani? Wenge 4 x 4 tout terrain BCBG. Blaise Bula, tobimisi ye na studio, azoyemba nzembo Jino Kota. Motu na ngai mpo Jino Kota, banzembo erataka te. Banda Wenga kala ti lelo erataka te. Taka Saint Valentin ndenge simba, tozelisi baplan na bango, campagne yango todose yango. Papa, so bana fête na ndako, mamosu ya mike bokozela te, boye te. Fête na toza Wenge, alata la plus belle robe na ye mpo asengi mbongo apesa. Totaka Papa Chéri millionnaire, ta Wera millionnaire, ta nde bakoma na bambongo. So moto akomisa na bambongo Wenge, asengi bango mpe tour oyo le 30 jo, botika na mamu na bokipe mpe nga yango. Biso na bato oyo batierce personne asala, tobika le 30 juin. Banda tobai makambo yango, événement na Kini ya Suisse te, lisolo etikalaka oyo le 30 juin, le 30 juin. Ça, le martyr yaka wana, batiango bapine te, bato badubla yango, beta totala te. Donc eza wana, toke conseil ya concurrence te, basala yango mpona batutu oyo oyo abeti na nsima. Bravo, eza biloko ya fête. Na fête wana, repas moko te, makayabu, soso, nguba, soki nini, bapi bato bakalingi yango, bato différente. Moto akoya na kirida, moto mosusu, moto akoya na buso, moto mosusu. Donc ya nango mokolo ya fête, tosepela mpo kobeta yango ezaka bien. Babaka bacongolais en tout cas, baya na biso, bagrand kakone na biso, mponga nde naza na sous-vêtement nalati, bango basomba yango. Wenge mte esomba bonga mpa Wenge nini, nayaki électricien, obongisi réchaud, fufu ebeli, pondu ebeli te, balandi yo, babotoli mbongo. So nayaki porte parole ya Shora Mbemba, ero koka molai na ntiesa na Selembao, nabina bamandundu, azoniema kwanga na mandundu, talaka. Merci, fidèle internaute. Tozala Blanchard Mosaka. Nanga Shora Mbemba, nalingaka mingi. Tozala Blanchard Mosaka. Mais parlons de la réconciliation. Il y a aussi des rapport à quoi balobi kala wana, idée wana ezalaka te mpo na nini? D'abord topesi nanu Amadou Djabi merci mpo na initiative oyo asali. Mais côté mosusu, bato baomona yango eza vraiment bolingo na sens wana toolobela te, eza nde mbongo moto esangisi bango. Eza motu moko, moto azoloba babroirara. Nango wana. Zakari, Zakari moto aloba makambo olobi ye ti ye aza opportuniste. Ye faut nyonso eleka pembeni na ye, ye nyonso faut eleka pa na ye. Soki eleki mosika na ye, ozala faux. Babengaki na lingala, babengaki ye nyonsologue, alingi mamu nyonso ya ye. Na ikombo babengaki ntima ngolo, moto atima, moto anketo, ocomprendre. Merci, yalanga somono, obetaki kitoko, oyebaki bato boye bakoyala. Ye alingi biloko to ezala ya ye, lokola aza te, ndazomona fo ekosimba mpe simba. Toza na Popo Mokelenge, le bogos aza wana. Toza na Mak Etabo aza wana. Canal Plus ezokweya, ba RF ezokweya, ye azala na bongo. Nde yango wana borepousse ye. Bongo ayebi nini? Ntango Wenge ebimai na 80, oyi na mboka te, yeyi mama musique. C'est parmi aussi les grands. Par rapport à qui? Grand nini? Grand nini? Asala nini? Mais bolingi réconciliation, ye mpe aza mpe parmi mpe ya nini? Parce que ntango botie da Popol aza wana, ye mpe aza mpe parmi bagrand. Musique esala makambo ya production wana oyo nde tozosala, esenga makelele na ye te, esenga big na fe. Moto ayebi, ayebi bulo te. Tika boye. Asala nini? Akenda parlement na fimbu, boyoka te? Moko bani fimbu ebeta te, boye te, fimbu esimba te na parlement, banda obenga limbonda te. Qui sont pour tondiki ndotokondi kisokote tondokole tondonde absation. Wana yo moto olobela moto mpena alingi mpena apesa mbongo anniversaire quand même. Blanchard Mosaka nini? Bino ngaka. Moto apesa mbongo anniversaire mpe. Yo ndimi député lokola Daniel Safu, pire motu na ngai ya ntongo, nkongo dia ntotila nsala nsala. Daniel Safu akoboma ngai na lelo effort. Pire motu na ngai, honorable ya kilo lokola Daniel Safu, honorable ya kilo lokola vie na ngai ntongo Mike Mokebai, ye soki amingaka place, nazomela, nazolia ye sa mosaka na futa. Honorable ya kilo lokola pasteur Godin Mpoi, l'intelligence dans le sang, professeur Kilikili, la plus belle ya parlement, honorable Colette Chomba to honorable Ariette Wamu, bakoki kotia message oyo ndeko na ndeko batindani na toile na internet? Non, faut la déshonorable mpo osala yango. Et puis mpo nasenga yo mbongo, okomi mpa opesanga mbongo, okoma emonana te ti lelo. Eza lokuta ya biloko nyoko. Olioki toilette te, yango omelaki, ofibaki mopepe te, oliaki bombo. Fala koma place apesenga mbongo, nga nde na eda ye. Et puis ngai nayebi kosenga mpa na ye, ye asenga Kongo basunga Zakari 1 dollar, boyebi te, napesa ye 100 dollar. Ngai napesa 100 proverbe na ebandeli ya lingala facile na ye. Apesanga eloko te, toluka kuta apesaki mbongo, toluka kuta apesaki mbongo ta un apesa te. Ngai kola kosenga mpa na ye, ngai nauti aide ye pai ya hyper intelligent, hyper professeur, prof de prof, le professeur Bahati. Sotanga comme le fond la chapeau, le professeur Bahati. Oni nga la facile oyaki na kota cimetière de la Gombe ya directive wana, asali 2 ans afutaka te. Ti afandaki na garantie, tiki garantie esili, 2 ans afutaka te. Bakangi ye, batrépied, babiloko ebele ebele. Alongwaki ndako ya honorable ya son excellence professeur ya Sénat, président Sénat, le professeur Bahati, Bahati Lukwebu. Afandi wana 2 ans afutaka te, akimi, atiki batrépied na bino na bacaméra epola. Ngambu na tosengele pardon pa professeur. Professeur bino asi nalimbisa ye babiloko mike na kipa yango te. L'essentiel, ndako etikalaki, nazwi décharge nde na pasuli. Nabengi nga kokimaka susu te, kokima su professeur te. Tomoni ye, epesa ye mbote. Nga nayebisi ye, nayebisi lelo na émission na yo, somoni professeur Bayati apesaki mbote ndenge kima na garantie, alimbisi yo. Na pasuli décharge, nasengeli yo pardon. Tala genou nanga eza ya kozoka, ta asengeli yo pardon. Anyokolaka ngai, azalaki so ondimaka te na vie. Nzambe azomona. Ngai mpesanga ngai nazo bano na aide na aide nasunga Zakai, napesa 100 dollar, natika sans proverbe, natokateli décharge oyo akima ya niongo ya 2 ans pa professeur Bahati. Nauti kofuta bacameraman ta babenganaki na Kaluka Mont Carmel, babwaki loni libanda, kofutaka mbongo te. Yebi na kikongo komi na kidiamfuka, kidiamfuka moto afutaka niongo te. Babengani biloko, babwaki loko banda bacameraman bafilme, batia na internet na Korongo. Bacameraman ngai aza motu nayebi, botika mazondimaka te. Yaya, nasalisi yo mingi, Nzambe amonaki. Mbala oso osali mabe, débrouiller. Oh là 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 là, fidèle internaute, boyoka mambo eleka lelo awa na Pyramide culturelle, hein, ensemble avec Christian Tongo, le presse na esali bino. Toza na Blanchard Mosaka, hein, bozoyoka bavérité baoyo ezobimaka epai na ye moko, parce que lui là, une tête, hein, bien faite, bien pleine te, mais bien faite. Alors yango wana mpenza tobaki tozala na ye pour que toyoka maloba eza kaka ya ye kaka. Mais na projet ya Wenge, ndenge eza boye, borepousse su Ferre mpo na nini, Blanchard Mosaka? Chair de poule, orepousse nde nini? Papa chéri abenga ye la plus belle voix ya Afrique centrale, bapesaki mpe prix nango. Werason abanaki aleki petit na ngai Davido na koyemba. Héritier andima ye, bato tu bandima ye. Projet oyo aza to aza te? Ferre auti kobota mwana sika, comme ne dynastie, faut asala yango campagne, faut posala yango promotion. Omoni même elamba Adidas ekota na tombola, me tosala yango promotion. Omona même Coca Cola, tobotami tokuti yango, basala yango promotion toujours. Alors soki faut asala campagne ya nzembo na ye dynastie, eza kitoko ebele. Héritier se esalaki makambo nango 2 ans, yango ozomona héritier tona biso. Mais soki Ferre faut asala yango campagne, or nini epe suivre deux lièvres à la fois. Il faut ata mingi ase focaliser mingi na plan na ye, mais aza surprise ya concert na biso, aza surprise ya concert na biso. Le 30 juin. Ouais, aza surprise. Cadeau to ya surprise, balobaka yango te. Cadeau, cadeau eza surprise. Pourquoi omonaka na cadeau bambalaka cadeau? Pourquoi biloko biso eyaka te? Pourquoi biloko ebele eyaka te na cadeau? Neti saki ya fufu, somona saki ya fufu eye na cadeau, na cadeau ya mariage saki ya fufu ekotaka, na cadeau ya mariage taba akotaka. Non, mpo moi bambala eya te. Ferre aza parmi basurprise na biso. Ya nango Bayilo Kanto, le grand chanteur ya mboka na ngai ya Bayilo, abai feti ape fonga nazala bana Wenge, nakoli na bango. Mama na nga mpe tiala mwana abaki feti wana, nga mpe fo nazala mpo Wenge eza nga. Donc bazosengasenga, bakoya na bango, eza eloko na bango. Basurprise eza surprise, babombaka yango. Yamoni cadeau, cadeau eza surprise. Cadeau soki eno na mbala ya su cadeau te, ya so saka fufu moye kota na cadeau elaka te mpo okombalela yango ndeni. Donc Ferre akozala, Wera aluti oloba yango na Afrique du Sud, kaza parmi basurprise ya concert azali. Merci Blanchard Mosaka. Tokobaka toujours masolo na biso, parce que ndenge mpe tosolola na mwa moke so likambo oyo, parce que toyeba ta moko mwa moto moko epelaki makasi entre yo na ndeko na yo mpe moko mpe ya Wenge oyo mpe aza awa mpe na Kinshasa, Emile Alias. Moto moko epelaka na ye na yo na ye awa, Jean Papa Nzuzi, toka bakombo ebima awa. Lelo nga nalandi yo kopesa Emile ya mbote na émission na biso. Pasteur na nga mami lela na eh wana ka ye Blanchard wana ka oka moto apesa mbote wana ye nayebi te réconciliation mpe esalami to ndenge nini yo na Emile alias? Emile alias azali parmi ba l'un des patrons ya kere ya musique congolaise. Wana moto akoboya yango tomo dimanche nalobaki yango sans fond fuyant. Ndimi ka mpona réconciliation to yoka Zénith na biso nga ba Zénith toya otikete Zénith na biso totikeke nde otike Emelia yoka yoka nde alanda basuzuki yoka nde alanda papa chéri. Donc patron ya cœur ya musique congolaise, Emelia aza parmi mpe ale troisième te. Ezalaki makambo ya musique, ngai nalingaka ndenge nini bato tu mpo ekomaki série moko, bato babima na maison mare bazoyebana rapide rapide, bato baka na BCBG un mois mwa réticence eyalaka. Soki nakomaki kofina bouton poussoir na bamisie na biso, omoni bouton poussoir soki tuni baélectricité lokwa vie mokoko aza na biso, ça sert à faire l'impulsion. Soki ofini yango tuti mpe mitoto kuna masolo esalami. Donc nakomi sikoyo kolamusalamusa bango nga moko. Omona natumbi Shai, natumbi Abraham, baleki na TV, natumbi Emelia, baleki na TV. Omonaka ba Shai après kotumbi kozongisanga baréponse papa papa basala album na Wera. Shai azongi na ta Abraham tatata asala album eki technique nanga mona asalaki mpona kosunga bango. Neti nadokaki yango na film zoologique, bafilm zoologique totalaka lion soki aboti bana na ye à partir ya 6 mois abetaka ya mibali, abeta ya mibali. Fo bolongwa na troupeau wana, bolongwa na groupe wana, bodie atikaka ya basi mpo boke esala mpe kote na mpo bokekuta mpe na balion mosusu bobundi lisusu. Toto bana balionso lionso mwana lion te abeta bango mpo lion moko acapable abima na 20 lion. Donc mpo balion ba 20 na lion moko esimbi nango deja mpo lion abimaka na lion nde biso tobimaka na basi na biso te. Abimaka na mwasi na ye ndenge biso obimaka na bamama na ndako te. Lion, période ovulateur ya mwasi na ye, abimaka na mwa na période ya babenga période ya chaleur na nyama ekomaka chaleur. Période ya chaleur, lion asalaka 4 jours azobima na lion, mais après 20 minutes, après 20 minutes aza na ye, après 20 minutes aza na ye pendant 4 jours mpo lion azwa zemi. Sikoyo aza atikalaka na 20 lion moto lion na force ndenge. Donc ndenge nasalaki na kopiaka nga bia lion na partir ya telle année, telle année, tel mois, tel mois, mais nasaka ya jo mpo atikala ye na basi. Alors nga mpe nakopi yango ba nakomi kolamusa bamisie na biso, nakotumbaka bango baskitskit, baleka na batv, bazongisela nga baréponse mpo nga so bafinga te nabelaka, bazongisela nga baréponse esanga siko bien ete bozotala bango, botya bango mpeka na kati yango mapa moto amisi mpe album na ye. So nayoka yango plaisir. Fuji aza na temps, naotala na ba TV5, naotala Jidol partout, naotala Abraham, naotala Shai, naotala Emelia. Omoti Emelia mbala moko tatatatata wenge pusana azobeta chaque samedi dimanche na poto chez Jonga partout à partir ya makelele na biso wana mpa na nga mpe na bénéficier quand même na mwa mpo nanga mpe taquin, mwa taquinage na nga wana mpo moto ataquinaka abengaki taquin. Mais yango yango azobeta samedi dimanche nyonso na je dis bien un grand, un bon Bogard ayembaka bien, bacritère tout ya musique arépondaka yango. Soki fo manete oyambanaki apres wana ta na sisi, l'un des plus grands patron ya kere ya musique congolaise elekileki ebetaki motu toyambana Blanche akatanaka te aza voix. Mais azobana yo biso même biso mona wenge nzembo na ye parti ayemba wana yaka parmi teste baténoriste yolingi nga na lela yo na monoko nini alisi baba na lelo yanga swahili Julia yake. Et puis vocal ya nzembo wana ayemba na banani asali na vocal mokolo asali Wera asali yo asali mokolo asali Wera asali Emeli asali. Sikoyo nasepela na cavalier solitaire ndenge akanga kere ya papa papa chéri na papa ma batikali na balead vocal bapilote ya chant. Sikoyo yoka na kere koko soki okimi ngara nakozwa kilias a danger na kere. Donc esalaki nga bien. Oh, bana famille yo nano bundisa yo nano sonisa mwana mwana yo na ndeko na pale na na pale na na pale no nakokola towela mwa bafufu na bandeko te, towela mwa bilamba te, tokendaka kikoso moko te. So toweli bilamba nde mpe fosala de kikoso asala de toilette no moko kaka moto etikala. Donc aza mwana wenge makili eza mpe mele yango mpe eza mpa na nga awa wenge. Propriété, aspect, kozala kaka bien, makambo ya bien. Donc toza bongo. Donc lias le 30 juin, bokomona ye. Biso bengaki noko lias, quoi. Bokomona ye. Vraiment, je salue Rodi Kela, Rodi Kela na Luanda, opera kolanda nga sikoyo. Toza na Blanchard Mosaka, fan na BCBG, hein. Siko nde bosangani. Roger Ngani Melia, nga na Roger Ngani toya Melia, yo Roger Ngani Mosaka. Ah, réconciliation, bapatron so bakutani bongo, biso tokeye ya Memelia. Vraiment, c'est l'ambiance, c'est vraiment l'ambiance. Toujours continuer masolo na biso. Mosaka, nayebi te, qu'est-ce qui se passe entre yo na Ken Piana? Qu'est-ce qui se passe? Moto nini eza na Aza petit oyo asanta ke fa vivre na elili na nga. Ouais. Ye sanga vivaka te, mais ngam nakuti première émission na vie, osala pa na nga na palette, asala pa na nga na palais. Esili, nakuti ye, abinanga linga mpe Roger Ngandu, napengi Roger Ngandu na passé, nalakisi ye na Roger Ngandu, bakomi mpe bapie nde bakoma lelo petit na ngai ya kitambo. Mais motema mabe nde aza na sante, aza bon, nakomprenaki motema mabe nde eza mpa bawutela, azaka ndenge mona Zakari mwana nete kasi mbangu na te raisonner ke ozobela, moto aye na pale, oza te, alandi na hôpital, okanisi ayetala yo, ayo compatir mpasi na yo. Nazokwaka na lokolo match ya Barcelone to Messi atiaka bi nzoto to naza na hôpital nde basanga pansement, aokanga ngo photo bule, toyaka pale bango photo, akepe ata alaki mpe ake omonaka photo na internet, batindeli nga na secrétaire général na biso. Ta botala ndenge papa chéri abwakeli Mosaka mbasu, tala kombo atangi. Ça, c'est la sommité ya mouvement, patron na nga. Batindeli nga na orchestre, babi tala, tala mamndeko na kitambo akomi. Ah, natiaka ah ozoluka longola nga bulo, ye susi nde nasalaka, alingaka te, asepelaka nalongwa bulo blana mwana na nga liboso blana naleki nesaka ninga la blanche, azokokisa 10 ans kala te, bakufa nzala onde ya kobokola bango. A motema mabe, nga mpa na santa mpa na ye, bomonaki aye boloba te te, aza nanu motema mabe. Oyo bakuluna ebele lelo, bandoki ya kala ebele lelo bakoma bakuluna, bakota na konta kuluna mpo bamona makila, mais ebele baki bandoki, bakanga bandoki na bomwana neti aza motema mabe. Mpa na nga na considéré bongo, aza motema mabe. Kaka mpona bavérité na ye alobaka to nini? Oh, ndenge qualifié motema mabe. Mais motu nakangi yo photo ya na hôpital, na publie ke no tata na yo to nani no bo alinga bwakilo mbaso wana, vérité motema mabe boye te. Yo ntango hôpital fo biso naokanga mpo naokanga photo, bato abi akokangisa yo. Yo ntango hôpital basanga mpasi, mokangi photo tia omi président nanga bwakelinga mbaso. Oh, nayebi te so bozo comprendre nga to ndenge nini. Bomoni komite atangi abi Roger Ngandu te, Seguin te, papa chéri. Papa chéri akozwa idée wana, bakolongolanga mosala boye te. Vie mokoko a motema mabe wana, vérité. Donc pano ya vérité, il faut ya bengi yango vérité, ya bengi yango vérité. Moto atangi ke papa chéri abwakelinga mbasu, balongolanga mosala, ye alobi eza vérité. Na comprendre ozaka neti donc soki oza noboyaka Ken Piana. Te, nga na Ken Piana te, nga na Christian Tongo, nga naza Christian Tongo, le train de la presse. Baencourage, mais to yebi. Naencourage te, nalobi natangi nkombo na ye na sens oyo peut-être ye alobeli te na yo. Mais nga beta lisolo ye alobeli, mais classe toza obima hors sujet, parce que nga beta lisolo ye alobeli, na lisolo alobeli ya tchor, baencourageaka ba-anti-valeur te. C'est ça qu'on appelle en français des anti-valeurs. Aza anti-valeur ya presse, baencourageaka te. Nga azalaka na problème ata moko te na ye, botuna ye. Tokokani na baspe te, tolataka ndenge moko te, tovivaka ndenge moko te, toza chiki moko te. Nga mpona kompe makambo nde fona kita na basse étage, fona na milongola sagesse oyo babengaka nga intelligence, sage oyo babengaka nga intelligence, babengaka nga intelligence, babengaka nga makambo tu. Nakiti na ndako ya se ya basse étage nde namoni ye, nde nakomi répondre makambo na ye. Il est quoi, alingaka koaccroche toujours na aza motema mabe. Il est animé d'un esprit machiavélique, pour ne pas dire néfaste, satanique. Ah bon? Mais moto azwa mwana na ngai, nga azalaka na garçon unique na fille unique, azwi mwana na ngai, lekisi na émission, loba tata no akipako te, loba tata no boye, mwana na ngai liboso, mwana mpe Nzambe asali grâce, abeli, basengi biso 3200, banda na kobenga ye ayambaki te. Mwana nga abenga nga, omoni babengi oye na hôpital, bofuti 3200, donc natambolaka nango sa babenga nga, nazwa yango. Mwana nga bima papa na bapapa to mokili, yo nde papa na nga blana, yo oleki bango tout à peine, soki se même pas inana mabenga ye mtanda olesi na batv po asambwisa nga, mabenga ye telefone ekanga. Opération esengi 3200, complication intestinale esengi 3200, futa futa ti. So meme mpe bato oyo okumisaka bafuta ye akima. Omona, il est comme ça. Ye mpa na ye base, moto akende bemba Joska bio, nazomona base te. Naye nakota morgue, na morgue omona base mpa bato bakokufa, balondoloba. Ayebi eloko asalaka te. So bato abombaka trop, bachansard baganyaka na eloko azosala, yebi yango te, mazozwa mbongo nango. Omona te, bino boyebi bulongo, tasu visa ya tika ozoluka, ozozwa te. Mais yoka, oyo azwi visa mpe ya France, il est comme ça. Yebi eloko asalaka te, mais aza bénéficiaka nango. Bayebi nde baza bato bamatadiki bala, bato makambo ebele ebele, mais bato bagwati. Ngambo na penaki soki asalaka bulo ndenge abénéficiaka yango kisi, mpo ayebi eloko asalaka te. Komo ke pa pasteur, oza diacre te, oza eloko te. Pa pasteur apesa égyptien jipe mpe pola nango ozobule. Alors ye soki alukaka likambo tu, soki eloko toya na base base, faut profiter nango. Lokola amoni guerre ya ngai na Zakari, ye aza te, awuti poto sans impact, bakipake te, intakoti. Mais diembeliste biflata, il est comme ça. Est ce que tokokani te? Nga kunda 12 bibembe na bapierre tombale na famille bana na wenge. Mais ye mokolo akuflaki mwana liboso na Vivi, mpo mona ye tokokanaka. Bakongolais beye tokokana na discussion. Soki oti masolo, alali, natilaki masolo, akoka te. Napesaki deux conditions ti soki akokango te. Omoni badebo oyo nameka kosala liso ya bote na sese, soki en face à face na Facebook na biso toza sikoyo, bato baza te. Salanga kaka eloko, ngai atindeli deux parcelle, atindeli de ndako na nga, yo mpe bwakela ngai moko, natindeli ndako na nga. Nga na quatre parcelle, babenganga kwada mapango te sikoyo. Oyo toyoki ke yo ti lelo futelaka, futelaka kaka, oza ata na nini te. Of bo bachroniqueur na osala ngo bémission wapi? Natindelo mpe ya yo. Siko avantage na ngai, napesaka kaka baadresse. Problème na ngai kaka yango wana. Siko bango te kopesa adresse, bakoki eluka. Soki mpesi bango adresse, bakoki eluka te. Ti sikoyo na biso bango toteka 3 parcelle, natika na 4 yai 7. Nga mwa moke noko na 7 ebele. Nataki lupango, nasombelaki madame na avenue Kasi numéro 22. Na nga banda naki na bayer, omoni so oleki oleki baluba, oleki batitina tonde Alain Makaba na nsima. Alain Makaba, avenue Kasi 22, locataire nanga mpe star auti olongwa. Tuna locataire oyo nofuta pa nani? Nafuta ndako madame, ndako mwasi ya mosaka. Nga napelaki wa madame oyo locataire nanga seda ya mado e ya mado nyonso ya yo. Locataire nanga aye locataire madame, afutaka mbongo na pale. So madame so madame poto afutaka mbongo na ndako. Seda apesi nanga bogar oyo animateur boyebani te, akangaki monde ya mado, ebougeaki ye. Ntango omina ya mado wana afutela shenga pala mosi na nga, nasombele na Kasi numéro 22. Avantage ya mosala, baadresse bobina seda ya mado bogar na biso wana. Peti na nga kokosela makambo ndeni naotanga komona ngasi, natanga komona ya masolo. Natindaki na veni na arrêt pharmacie na Mimosa, na veni Saka numéro 1, nsima ya lede alo chez le tete wana. 3 3 parcelles, 4 parcelles na venir. Okoti okuta 3 locataire na toteka 65 000. Okuta Olive anafutanga 350. Okuta Debora, leki ne beni, moto alaki wana nsima, remplace ye, remplace leki ne, afutanga 300 balles. Okuta police afutanga 300 balles. Na toteka yango mois passé 65 000 $ pa magistrat. Magistrat tuninga mosaka, nasala nini? Nabimisa bango, bi reconduire bango, bafutaka va le 5 nde batikali. Baza na avenue Saka numéro 1 na re pharmacie. Ngai baka na bapreuve, nase bato beta masolo na bapreuve. Bino bopesa mpa baepai na bino, botanga mpe bato na bino. Bango kaka koloba na koloba, koloba koloba, mbanga mpasi. Bapreuve omoti na ntango baveni na bato kende na ebumbu, omoni na morgue ya Bumbu, morgue ya Ngenge ka avenue le continue. Après ce 8 parcelles, église catholique, nsima église catholique, avenue Yonso 120, nateki yango 45 000. Siko porte-parole mwa ntanga ba 170 000 dollar. Bo kana natilaki ni bar wana na bave Zakari ti na bato balobaka nanga, bapeti na bino tu balobaka, tolobeta masolo so te. O nayaki te, bokende nga mpesa baadresse. Soki na yo 120, okuta 4 studio nepesanga 400 $ na nsima église catholique, avenue nango wana Yonso 120, premier parcelle, deuxième, troisième, quatrième, cinquième. Nga naopesa ozomona teke ozoswana moto aza la précision. Très bien. Natangi lo trois parcelle ono toteka sikoyo naa na kenge. Bamisutu baoya jour oya tosala, bamisutu bato baoya tosala émission wana, bapale yo nde tosali. Ah, kasi yo moko sikoyo, yo moko olobi, olobi so afutela. Sikoyo napesi, elobaki vie nanga mokoko, elobaki nanga elobaki vie nanga mokoko, elobaki vie nanga mokoko. Kende ndenge oza, bozwa caméra, yaka na lupango na biso, bana balupango ya yo tota. Soko obima, soko obima. So vie mokoma babaki ya soko ti teti zwa caméra kende ta mpe bacameraman na yo eh. Masanga nani ba Dieu merci, mokolo akoma Satan, akoma Satan silika. Kende mpe ba Dieu merci, zwa caméra tiaka boye o lupangu na ngai, o lupangu na ngai, osala selfie. Mokolo akoma komela Dieu merci, mokolo akoma Satan silika dega komenace. Sikoyo vie na ngai mpe mokoko alobi te, eza kutu te ke yo yo moto ya libanda, meme yo moko leki na nga, zwa caméra na lupangu na biso ya famille, tia boye yo lupangu na yo, film ekobeba. Vie ye yo olanda biso mpe. Yo ndenge oza boye chez bino, bamere bavandi, bandeko te bavandi, masa ndeko mwa moke epa atyaka boye oyo lupangu na ngai na so boboya. Sikoyo ngai nasala yango na bangiringiri et puis nasala baadresse te. Kenge Lubaki, Kenge Lubaki, Kwilu, Kenge, Kenge, Kwilu, Ngiringiri, direction kaka Prince 24. So te momona Prince 24 ya babengaka Quadra Mapango. Abi te wana komba viana te, abi te pourquoi babenga ngo te viana. Alobaka zwaka 4 kora na jour moko, babengaki Quadra Kora. Yo mpe tomoni 4 parcelle na ville moko, tobenga Quadra Mapango. Abi te, botika na komona komona ya latino, bobenga ngango te, botika ngo ndenge ya wana. Donc voilà, tokokani te. Eseki bapeti yango disisio koma ya bamapango, disisio koma ya bandako tovandi, bala bandako te. Ye ken palais te, akimi awa na nsima ndako oyo bato babandela tinele ofo kota osubi so olingi osuba te avant kota zela basubaka. Trois chaînes, trois YouTube. Akimi tinela, kasi fo olingi soki odindela bale, fo kende bale te. Bino baka na ye bolingo omona pana te, bolingo omona pa na nga espace olela. So napesi yo condition wana, omona nga faux vie. Esprit Olympe aolela ti sikoyo, Victoria chroniqueuse aolela ti sikoyo. Batiaki te ti bona apesi bango condition wana. Oyi condition ke esala lokola ti te ti ngo tunanga makambo ya Ken mpo na kipaka na ngai te. Ngai talaka Zakari ya diembela na nsima mpo nasala no émission, kesa émission na ndako ya Ken, sala émission na lupango ya Ken. Bapeti baolela, bakepa Ken na biso wana nanga eloko te. Nasala na ngai monoko ya pamba. Peti bakomona vie eza aza nene osp ya Mike Lokamba na Victoria ya Kitambo, bachroniqueuse bazolela na peti nanga. De merci vie tobele otindaki biso te, vie te biso toloba boye te. Sikoyo ke ndako ya nango te, akimi Kitambo, bakimi Bandal mpo ya futelaka te. Navanda na studio ya Yves Kambala, omoni na po Bulundu ya Bulundu, immeuble mo eza ndako étage mo eza ya Yves Kambala, pesaki studio. Anotya batrépied na bino kuna, bacaméra kuna, na bachroniqueuse mpe kuna, na bachroniqueur kuna. Ye mo mpe alalaka wana, mwasi na mbudi mpa na bango. So balingi basala mwana, batya maki simba, koyokani bayebo, babimisi batrépied, atya mwasi maki neti soso. Bayokani, bayokani, babengani batrépied, atie maki asima mwasi, azongisi mbudi. Nde ta ona mabala, bakado yaka to basali libala yango ya mbangu mbangu wana, bakado ya lukute ya bazwaki ndako na nsima ya tinel. Omote jipo pasteur apesa ye te, alongo wana jipe ekotaka te, mpo soki akotisa jipe wana, fo atemisa lokwa mbwa suba na mire ma ekotela te. Et puis jipe wana, mbuta likasi moko babundaki na mbuta likasi. Oyoki lisolo yango te? Babundaki mabe. Mbuta likasi aloti dido na kaka Ken, Ken abi ya ye aloti dido na camion pasteur apesa Ken vebeki fo aloti dido na camion pasteur Doli apesa Ken, Ken abi ya ye baswani moto akasi. Oh, mpo camion akende yango na nsima etobo na kati ya makolo wana, etoboka jeep yango emonisaka prince. Moto alikasi aloti jeep mbongo na prince, abinga aloti na prince eza ya yo te. Kotoboka jeep nde sauve nga, mpo jeep yango babenga te me pola babenga yango. So mati babenga yango, zala na mbongo na tike kufa na nzela, elinga oyoka mpa bokende te. So boke epai bomba na motema, soki otoki ebandal mpona Kitambo ekufi. Bapasteur, pasteur kaba mpe vieux jeep. Et puis jeep angaki moko amemi bamasa tu kuna, jeep ayaki nango moko. Ye a niveau na ngai te. Et puis na vie na yo mobali, nga première voiture nasomba, nasombi nango père na biso, pesa papa na nga cadeau Toyota, pesa papa na nga cadeau mpo nazwa bénédiction. Faut savoir arracher le bénédiction. Deuxième oyo, oyo ZK tobeta makelelo, 35e ou 22e voiture nasomba. Petit otya kombo nawa, banda botama na asomba voiture te. Nano ayebi kombo, amona kombo na volet jaune te. Oyo mosusu naseka nakini 24, nakoti nayoka makele libanda, akobima te. Président bi toboma camion yango, topanza camion yango, afuta nabima bantaba. Petit nango amela seka te na notice matama ekitaka te bo ya quartier latin comme nena porte parole na bango, soki Merveille, Merveille. Mpo natuna vie Rambo mpena na États-Unis, Rambo, vie Rambo ya mondele, Rambo ya Rambo, Rambo ya Rambo te, mais Rambo ya Rambo. Nakutana nani na Los Angeles, ah, mais vie pesanga ba ketch, namemela ba cousin na bana Kinshasa, anga bolanga. Petit nga nga munde na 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 ndoya mutu mundu petit ngosaka nanga. Eh musako tala Sylvester Stallone to nga bola. Bato baya bakabula ba ina masani ba yebe ba Tyson bakabula bitumba. Bon, petit azwa komwana mais vie Rambo. Mais déjà boke mo jaquette moko. Nazo ya ya ya. C'est moi c'est c'est moi c'est sanga. C'est moi c'est c'est moi c'est sanga. Nazo ya ya ya. C'est moi c'est sanga. Nakini fe kata teka sima banga. Siko so basali basali likopa babombaka. Ye na ken bakobomba likopa te. Omote ken atangi ba chaîne nyonso tout o basali complice, ba basali complot po ba na complicité ya kosala image ya, ya dénigrement na, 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 à ma faveur. Ndenge ye pasala patron na ngai bino panza kamino na ngai babombaka. Oyo panza akangi ma parole na kei na parquet bakangi bakangi patron na yo. Afuti kamino po ye moto olobi patron atindi o patron akotinda te. A bakar ne ebele avivaka ne bien yo nde olingi opanza kopaka na koma patron na yo. Mais veille wana asimba mabanga be ongosani. Ona opanza yango soki kamino soki jipo eza yo olakisa volet jaune. Oh. Oh. Soki banda lisolo mpe bunga bongo mpo na kolakisa volet jaune na bemission to ya jeep lisolo mpe bunga bongo. Jeep nasombela semeki na bino biso mwasi nanga semeki na bino lisolo mpe bunga bongo ngai mpeti nanga yo mpena merveille peti na ndenge mabe te shikito akoti quartier la te peti nanga shikito grand chanteur akoti quartier la te il faut bapese place avanda apese chambre na diplomate mais merveille ekengelaka shikito petit shikito asala ye nini petit shikito mwana amakila wenge amakila fere alalisa ye na tapi ye mona mbeto donc merveille na bato badaya na bato badaya baza masolo moko alala trop na tapi nde omoni akomaki na mbeto moko shikito alongwaki quartier la te nde alali na mbeto donc aza mokie trop obia basali jaquette nini basubisi nga na koseka asali ngo pa petit asali petit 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 keni motu esibe edoki amona eloko akokangela nga ta meme jo adimine nga na patron na nga boye po fo alakisa pale mais ntango abwaki jaquette apres ake nango ntango abwaki jaquette yango mpe ake nango sikoyo jaquette ozobwaka ya bana sere na nga soni eh? jaquette oyo azolata moko wana aza nango atikali nango lokola poso ya nzoto ya bana sere na nga te yango oyo sere na ngai mishingi ta kongolo toyaki nde na kitambo wana donc bana na babengaka ngai noko omoni bana bana na flori flori bascule total pecho ya bogar wana akabeli adefisa merveille jaquette akimi nango na poto akimi nango okima ayebi valeur ntango bami wana mabele mpe azobisa te olandi bakabele kaka bakasombaki flori kongolo mignon garçon Bascal bascule total mwana ya, ya ndeko na nga mwasi leki ne Yves bayemba mwana ba disque ta jaquette yango ta jaquette yango ta ta jaquette yango omoni petit na nga yango natindelo natindelo komela nga na Facebook natindelo omoni jaquette yango te ta yango lisusu ta yango lisusu noko na nga te nga akende mission te babwaki yango kuna na kozwa ndenge nakende nakutana na ken te nasololaka nanga na ye te nakezwa ndenge abwaki na mission ya ken nayalaka na ken te na ye na ken nasololaka na bango te nakutanaka na bango te nanozwa ndenge so bakaba babwaki eloko mona njili sikoyo ekoki mpo kozwa yango nalakisi okolo na ati mpe nzembo na bango ntango naotindela yango yango naotindelo omoni yango déjà te donc déjà ke todefi obwaka oyebi nango moko lobi nasalaki misusu na 5 blouson cuir ngai pusu eza nga te porte parole ya papa chéri kolo bilamba kolo fuma yoshi porte parole ya binadama naleki na mamba bilamba leki leki petit frère propre ya junior mbafu na mamba bilamba okende oleki nini leki ya simon mbongo fumwa forme ami intime ya martins masinda kolo yoshi master ya trésor ngando moto alingi elamba camarade ya cyril kina kolo moshino leki ya ali jabir aluli elamba leki ya asha movoto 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 ei moto aboye osaka nini elamba ndeni okobetele masolo ya bilamba ndeni ozungi émission ra briske mokete ya balenciaga zonga te masala diskwa na diskwa ntina chapeau epuis ya modèle ni ya batwins nazalaka bongo nga mamelamba ntina chapeau ozwi nga ya briske lelo nazoki awa mpo naa na trois émission naobeta sikoyo ya kokangama nango susu lelo nalata ya bukawa complet nabeta miso ba disquare kaka. Ana bana na niveau na nga te, bazalaki training moko na keno nde bana chorale, bango petit merveille na keno. Tali bango. Ya jeune noir etekama 10 dollars na kato. Bayebi elamba te, bango chiki na biso te. Nga nakende bemba vie d'effort, d'effort autant que na koti d'effort biso petit mosaka bokunda nga. Sapeur moko akoti ya maintenant. Veste mafuta, sapata mafuta, semela ndembo. Bapecha bakende na poto kote nini? Bakisenso ya poto, kaluka poto, bapoto nini badiaka? Nga na kini bilamba ebele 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 ebele, balatisa bango. Merci. Na forme ya bapeti nanga bobosana te, napesa bino conseil gratuit bino de. Ceinture ebalanaka na sapato, hein? Sapato ebalanaka na ceinture. Ya liboso na yango wana. Kolata ba couleur ebele te. Ça va? Couleur oyo babakisaka intermédiaire pour casser. Mais ezalaka mingi na deux couleurs. Forme ya mamoni yo. Vraiment. Cameraman na biso Dieu merci. Tala ketch na chemise ebalani. Ake loin te. Blanchard Mosaka, toujours que la biso lentement sûrement vers la fin de cette émission. Mais tout ballon moi muke le solo sous ya bébé J3. Alobi aleki Jidel na koyemba. Jidel aleki na koyemba longwa ti chini ye nana ka chanteur te. Ye nga mona eloko ya maître moko bona mona ba maître nso ba Samson na mona neti na mona na forme nzembo ya chanteur te. Bo chanteur ah bon. Aza neti nde ba talent pe te. Faux yemba pa yebi te. Nakopesa concours mona suka bino batuna bino ba question te mozwa concours mpo na ye. Bakangaki na aéroport awa te. Comment bilamba okende na yango ekende ozongi na yoki poto bozonga boye. Babengami te aposa nzoto ne veste na biloko moko aposa nzoto. Ayebi oyemba te, alataka mabe. Masa BMW yango na na pareil. Napesi na miso ya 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 bino. BMW na kabeli. Masa opesa na fongola BMW. Na pareil yemba yemba vocal ya J3. Ya bébé J3. Ya bébé J3. Naza journaliste na musicien te. Omba so ki ombo yebi. Omba na sali nyonso. Nga za na journaliste nga na yembaka te. Oza na indépendance cha cha oyebi. Bon na biso nzembu te. Nga kolo voiture. Eh. Malgré eza 20 000 dollars na somo na Benzema. Na kabeli yango ndeko na ngai. Soki ayembi vocal moko ya bébé J3. Eh. Faux chanteur. Mbio ngezo ngana. Nso bilo, nso bilo, nso bilo. Faux chanteur. Comment tu le ba positionner te? Jidel Mtemba nzembu mythique ya Wenge BCBG. Pamba nzembu mythique ayemba œuvre. Ayemba na Wenge ba Blaise Bula tata, ayemba Wenge to kende lelo. Wera JB, Alain Pelemele, ayemba Wenge to kebeta lelo nzembu ya Jidel. Sango, sango tango yompesaki nga maloba o. Motema mpasi kozanga yo. Tout est vanité, la poursuite devant. Bakola, bakola yango te. Eh! Okoka na Jidel, yo na œuvre. Wana œuvre. Babitomi mais patron na ye aka bon mais ndenge azwi obenge fonga mais moto achange mpe dollar nyonso si pas change faux dollar eve mokoko yo na obeta sasa circuit na logete te alors yo nanu osala émission moto boregrete so ezangi bino cameraman alors a faux dollar na le château faux nasaki mwana nga kosala émission te yemba kaka po mikolo nyonso wana veja na trop ndenge nga veja to na chance ba gims c'est blana koje ka na champ avant kutana na papa koje ka na champ blana blana ko bombe kasi petit na ngai bakali akimi mpo na ye te na petit na ngai killer ye moto akimisi bango kasi ye na nzembo ya nango te lide apesaki bapasseport abomba akoma moto affaire étrangère akosala pa nde bino amonele ondete na bakati électeur ebele bata quartier na bango mpo moto ala maîtrise akokanga déjà balipasa ka passeport eza ya na carte électeur boye te baya bandeko te pourquoi zamba akotambola na carte électeur ya pourquoi ndako te baelongi moko amasi maneka bapasseport bakala monika mpo na foma baquartier bayakuza aboyi akimi veste yango ble pa veste mai ata chemise ya pembe patala noir moto aneyo nini ma neyo apostolique chemise ya pembe foleta na impact biso obeta moto ya mamoto obeta ba isemi yake obeti limbata limbati moto ba balenciaga obeti limbati mwa noir ba yoshi obeti limbati mwa ba noir isemi yake peut lata na griffe ko lataka bien te kokesa okesa ba griffe te mais forçaka à forçant à forgeant qu'on devient forgeron. Merci Blanchard Mosaka. Nde nabaki tokende vraiment lentement et sûrement vers la fin de notre émission, mais tomoni moto mosusu ewuti soki obima awa, toyebi te vraiment soki toloba yango nini, mais nameka mpe nanu, tomeka mpe kodévelopper yango na yo concernant bamama na biso mibale totikala na bango, mama Tshala Mwana na la Cléopâtre Mbilia Bel. Moto nini ezobima entre bango mwa mikolo oyo, nayebi te qu'est-ce qui se passe entre bango mibale. Nini basali? Mama alekaki na émission moko, balakisi ye photo ya ye na mama Mbilia Bel, mais alobi ayebi photo wana te. Mpo na nini batie photo wana? Esali mwa banini, nayebi te qu'est-ce qui se passe. Ba bamère na ngai bape bakolo bezi te, bamère mpe somo na bezi, balala bapola bazwa zero. Ba bamama na ngai bauta na pai mo banoswana nde bango mibale bayi badanseuse na bachoriste ya mama Abeti Masikini. Bazosala partie danse na partie chant na chorale, bauta pai moko, baracine moko wana, baocréer kaka base. Omoi te mikolo basanganaki, babeti babiloko, bajani leteta prêtre, baprêtre bato tu fo monanaka okangamaka na motu moko te, oza ya motu tu. Nzambe ui tomonaki aza ya bato tu. Jani leteta, ngai nabwakaki te mpo na bongo, na docteur nabwakaki te mpo na bongo, parce que wana kaka ya motu moko te. Towana batete nde maboko bangi babos neti yo, baza ya bato tu. Towana batete oza mbota babato tu, yo fo pana fo motu moko aleka. Non, même Jésus oyo balekaka pa Nzambe, mapesa biso chance mpo koprier na ndako, ozwi mpe mama Nzambe boye te. Boye Nzambe apembe biso, fo toleka tosambela ye, fo tolekaka Jésus oyo mbala moko deux fois esili. Jeni le tete prêtre, mais faute moko kaka, porte moko akoya moto ya sens unique. Même na sens unique, miso etalaka gauche droite boye te. Boss wa boss, histoire ya musique un jour osila, otikaki kaka na lisolo ya motu moko panza g, moto asi pa bénéficier na kini yaka bongo, asi pa bénéficier, apaye fala paye, akocontinuer nango kaka bongo te. Biso tokaka patron bayepa na nga, topandi g bawili mosu baya wili mosheni babanda mpe pa na biso te, mais lepi akoma ya bato tu. Ntango wili mosheni nga tobwaki, babwakaki nanu te. Moto awuti na wili mosheni, moto aliso nobwaka ye se depuis tosavane, depuis tosavane so akangaka g, biso tolinga oyeba ye. Depuis tosavane apanza g, ngai nakani ba deuxième oyo akangaka wana, master na biso akangaka panza g, eza bien te. Yango moni biso kobwakaka te mpo okangaka g trop, faut tolekaka pa na non. Donc ta numéro nanga 09 98 12 37 12 na kombo na mboka oyo ya kobwaka bato, nabwakaka esali kombo na kocréer mpe Jeff Jadile te, tabenga mpe nga mosaka ngai ye todévelopper, tokolekaka mpa motu moko te na ndenge mabe te. Voilà quoi, mpo tomona ya wili topanza je batel, topanza je ngai napesa koma maboko bangi te. Lelo na nabwaka te, edi te, nabengaka bino dika mbongo ebele nde nabwaka ye te. Lelo te eza mbote nde nazobwaka ye te, fo kopanzaka je. Oza moto ya bato, même na presse ya sens unique, liso etalaka gauche droite, tala mesure ya mai fufu, mesure ya fufu, talaka tukede quoi. Ah, ok, napesi mpo akangaka je mbote, nabeteli na litoi sikoyo toke toke mama Mbili ya Beli na Tshala Mwana, bamama na biso bango totikali na bango baicône national na musique. Ezaka bacréer base, omona te kate bazongana, batambola bango nde basekaka fort, bayambana pampa elo ya te, yaka makambo batali kaka mambo wenge nde ezokendele biso mpe kombo mpe beta masusu, balamusi kaka kombo ya nango. Bon, omoni mwasi awumela na kitalatala mpo mobali so mwasi awumela na kitalatala, seke ye mobali oyebisaki makambo kitalatala eyebisaki te. Sobisa mwasi: "Mama, tu es trop belle." Obi na krakako: "Ah non, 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 tani osali te kingo no." Ndenge abisa mwasi nanga olita osali kingo mwambe, yo na kingo zomi, Nzambe atya mata biso ya mibale azwa. Non, non, nalela ko mama chéri nanga. Soki nakumisa mwasi nanga mingi, napesa bafleur na ye, nasala baéloge na ye, omona mwaka ekitalatala surtout awumelaka te. Mais soki opesa mwasi no baéloge te, naumela kitata mpo makambo azozela yebise, ozokoyebisa te kitata ekomo yebisa yango: "Tianga tele boye, salanga boye mpo babenga nga nini te." Fo ozwaka courage, oyebisa mwasi no beauté na ye mpo kitalatala atulaka kitata akoma mbanda no, omona ozwa to mingi na kitalatala ke yo. Merci Mosaka, merci à bandeko nyonso bazolanda biso. Là, je profite de saluer Dandi Mwalungu na Caen, na Paris. Ye pe azolanda ngai, Yannick Wamba, hein, na Bruxelles, na Belgique, na peso pe bambote na yo, Johnson Dindir, Nathalie Yanfu Mbala, motema ya Giscardo Yanfu na Florence Kentucky. En tout cas, la pesi bino pe bambote na bino, bino boa branché, bolanda Christian Tongo, lieutenant de la presse. Question ya suka yango oyo tokabwana biso déjà, Blanchard Mosaka, affaire Dubai porte-à-poti ya bafille bakokende Dubai, bazosala oyo bazosala wana, nakele kuta kotanga ata Eloko yango wana oyo bazosala, nayebi te analyse nini okosala sur yango, eloko epate monde. Mama porte à porte na bana ba Côte d'Ivoire, ba Nigeria te, kuna nde ekomi makasi. Bara bakomi sikoyo na ndenge afo. Eza bafille oyo balingi vie pressée, surtout mingi bafille balingi vie pressée. Azala na jeep, azala mpe danger. Biso toza babandeli na biso, mokona kobetela ebandeli yango okamwa. Ngai bakebe miso ipene makolo, nazongi makolo omina Delvo wana, basinga courant ozoso ntango na mbula. Tolobisa baloso ya sukali na miliki oyo babengaka na kiportugais arroz loge, mpo arroz branco nde loso ya boliaka ya pembe wana na kiportugais. Ma arroz loge, loso batia miliki na sukali na kiportugais. Bolimbisa ngai, eu sei falar portugais não muito bem, mais pouco pouco, donc mokadu mokadu quoi. Odin kela na Luanda yoki. Biso bengaka Luanda te, bengaka ngo lada mpo kuna toza na basungu na baregesado. Regesado congolais awuti Kin, ake kuna regesado. Sungu nde babenga bakinois, donc moto alanda nde sungua, babengaka ye sungu, akolo mabele, basungu, basungua. Regesado awuti aye, donc baporte à porte wana kolia nie wana babengaka bato bapratikaka lisolo yango, babengaka bascatophile. Bascatophile baliaka baexcrément, excrément elobi nie. Donc misu eza mpona kolongola ora. Omoni nde ozotakata boye, moni ota misu avrai jo. Ah papa, moto akasa kopa luki yo, balongolaka eloko wana, baluki osu na cope te, okomi normal. Eza mingi na bafille oyo bavandaka ye moninga ba 4 basi bavandaka ya bokolaka bango, akipa bango bilamba, makambo tu, alongolaka bango ora, akomi vivre na énergie na bango. Ye ezolaka sika mpa bajo bino babote na bino, bazomela bino ti kolala. Sikoyo bato wana bascatophile wana baza baza deux sortes. Mosusu bazwisaka, azoverse sans akota na nzoto, apesaka pénétration na partie ya komona nie to masuba na ye na elongi ya mwasi, nde epesi ye bongo, epesi ye plaisir. Sata aza comédien, epesi ye plaisir. Donc asumbeli yo mingi na mokongo, na partie dorsale na yo, abotoli yo chance na yo, azopesa yo mbongo no moko, mais acompresse yango. Ocomprendre? Pine vimbaka mpo ekendaka na ekenda pa compresseur. Eza compresseur etindaka, ecompressaka pine, etindi pine mopepe. Soki komi place mopepe ekomi compressé, pine evimbi. Donc nganga sata apesaka rien. Sata moko apesa mbongo, Nzambe akangi, akufi. Sata apesaka oyo eza nango, mayibi mbongo na yo taso ya 5, apesi wana mokolo moko. Ayibi mbongo na 20, apesi wana mokolo moko. Ndenge azwi 15 000 ya yo moko, omoni bamagiste, bamagiste basalaka, abimisi sardine, ahypnotise bino pendant 24 minutes, 30 minutes, abimi, ake na magasin mo, ayibi sardine na magasin. Moto asambelaka te, azwi basardine, ani aye nango, nde abimisi yango, apesi bino. Sata asalaka eloko te. Parce que bascatophile wana, un jour akolia yo ora, okokufa. Yo moni apesi mbongo, me ya yo moko. Sata so apesa eloko ofele, esimba te. Eza lokola ndoki atikeli yo kiti na taxi, matindikila bilei ya ndoki oyo toliaka yango, tozwaka te na butu. Nayemba na vocal ya nzembo na nga: bokabela ngai bilei na rythme ya ndoki, ata bopesi nga ntsenge todara na mpimpa, bosengaka yango bemenga lesan ngemeyimba o amiga nsala amidwane kwa mwana kwa yimbima ye. Nayebi bokabela nga bilei na rythme ya ndoki, ata bopesi nga tsenge to dara, tsenge loso dara nguba te. Biloko ndoki apesa na moi yango, asenga na butu, na butu asengaka nini? Na mpipa bosengaka bemenga le sang, bosengaka be makila. Donc biloko ndoki apesaka yango, asengaka te. Donc azopesa mbongo, maozwa vie nao en échange. Bafille balingi bazala na top, batambola na car, bakemba te, bazala na page bango nde bamona makambo. Kaka alobi achange. Namona fille moko na Kinshasa awa, bayebisi mpo akoma na lar, il faut accoucher na moto ya liboma. Akende na gambela bilamba, apolisi wana bapotopoto, akati yango, aparke amer pembeni, atala moto liboma alala na fulu, akiti, alati bilamba na ye mpe abimisi liboma ya mwasi, apandi suki, akangi, abimisi ezizi na ye, basali rapport, esili. Lobi azongeli bamaba amer na ye. Namona fille moko, trois filles na Nigeria, beta mwa 2 jours mwa rapide kuna, bakiti na nuit range, trois filles, bafille baka neti bata ya guitare oyo basala ne baka neti ba trois. Tala babijou, me moto ana elamba na nzoto aya te. 12 heures mitakala, tous les trois ni. Avec un corps dénudé. Wana batakura basepeli dénudé, kotika singa, kotika singa mutakala. Ndeko baka nini na terme, na terme technique électricien aza permet tobenga yango dénudé fil. Donc kotika partie moko ni bakita na wenze wana bakota mutakala, bato bato wenze wana bakipe bango te. Soki nakomaki, j'étais un peu curieux. Malgré la curiosité, ça tue mais ça prend aussi, hein. Nayaki curieux, natala, oh, bafille ya kitoko boye bakiti na voiture kitoko na 12 heures, mitakala na wenze, bapona babiloko neti babiloko batindaki bango bakisi. Nzoka yaki nini? Babino tomonaka yango ebele boye na wenze ya Nigérie. Oyo ezalaka, il faut bomona mutakala na ye asambwa mpo lobi azwa mbongo. Yango batikali bongo ni aza lelo te na 12 heures, mpo Nigéria na Brazzaville, bapays ba West Afrique, barato ezalaka ndenge moko te na Congo. Même na Brazzaville, ya na wenze batekaka basexe. Meme na parti neti nzoto motu eloko moko bongo, babiloko bakisi eza trop na bawenze ba Brazzaville. Kisi ya na Brazzaville, na Congo ya te. Na Brazzaville kisi ezalaka boye boya. Namoni bato basala neti 5 chantier na bango twa na danki twa, babwakaki makasu te na tsamba te, anodina na danki ne tu abungi, abungi mpe aza susu te. Lobi bakonzi baye, bakonzi baye babwaki batsamba oyo bakoni kosala nzela kitoko. Braza na kisi makasi ke biso, parce que na Braza boutique tout mamutu batikela bawara. Na Brazzaville oyo na boutique mapa batekaka yango na bape elengi bakona bife ofele, balenge ye ofele, bamateka ofele eza ti lelo. Na Brazzaville batekaka mapa na boutique, batikela commerce ebele bawara. Omona donc porte à porte wana eza bafille balingi kolia nieti porte à porte nie. Donc il y a des filles balingi yango trop, balingi via ya rapide ya bazokufa kufa bamano to 6 6 jo bamino na fela. Oyo eza voie moko bien te mpona rapport sexuel, parce que ezala na appareil moko ya chauffage oyo elambaka biloko na biso, chauffe yango na ntina degré moko boye, elambi yango bien, ebimisi yo oyo abengaka kanie po euta so euti na biloko efo elamba yango, matière fécale. Bino olingaka bino bongo te. Yamoni Kongo mbati lelo pomme de mer na lingala toloba te ti bato bazokufa, totika yango kaka bongo. Songo banfoke mbandaka. Tikoka bongo. Yango monaka mondele alataka sous-vêtement, azotambola, mais azaka na deux bana. Congolais liputa te na se 15 bana, parce que nyonso ekopana sokoma tabou. Mondele mwana alingaki voyage, so atali asakomi adite, apesi capote, atiele bacapote, soki osoki sentiment bima mizala c'est préservé. Biso awa azomona so na bie mamba soni, towana na mamba soni. Opesa mwasi nomo biso bamona bato te, abiso biso bacamarade te, faut bisu lokwa ndeko alesa mwana ndenge nga so opesa bisu na semeki na bino, on dirait bafle na neti nga na bisa semeki na bino, semeki na bino ya Belgique ayebinga na bisaki papa mama atolingo otambola, oyoki soyi kobwaka te, kangango ya na ngai Gentini Ngobila abikini bopeto, président nanga Faci abikini bopeto, kobwaka soyi na balakisasa te. Soki posa soyi, kanga nga mo poubelle no ya obwakela nga mona mela basoyi na ye. Soki na sepeli mokwana, nasali plaisir neti ko baanniversaire ne, asenga bonus na crachat. Nzambe na ngai. Asaka biso na miliki crachat, namona apesa su miliki te na lali na bo force nazwaka bacrachat ne na basoyi ne. En tout cas. Poubelle kini ne. Poubelle kini. Merci Blanchard Mosaka. Tokosuka mot de la fin nano ya nini? Ngai bopona ata mwa moke, ngai pona ngai nanga soma madesu. Toyeba mibale ebele, sept garçons, deux filles, songa sixième. Ngai banda tina nikisa fufu, ngai nanga soma madesu, so na nisi ke soma madesu ekisemeki, zela ngai 2 minutes, madesu ebele. Ngai madesu ya makasi, babeteli porte mama, madesu ebeli te. Yango mpe na bolingo na pona mpena semi na nondo na vanda nakanga fa makolo amisu motetelelanga misu pembe lokola fula moto amilinga te na bomwana akola na gaz po akenda poto ntongo. Mot de la fin ya Blanchard Mosaka. Mot de la fin na bapesa mokolo nanga nakufa lelo, napesa mot de séparation. Mokolo nanga kufa na babengo, kobosana te na babengo fula biso mot de la fin. Le 30 juin, biso tout stade de Martyr avec papa chéri, avec Werrason, Blaise Boula, Tata Masela Makaba, Emelia, bafere biso tu bato oyala kuna biso na basele yo toyala sosela bato biso na tribune totalaka bawata bakozala toya biso tu le 30 juin tokenda. Merci na Madu Jabino olongi bafere yango. Et puis napesi Nzambe mbote ebele, Jésus mbote ebele, papa chéri mbote ebele, tete na maboko banque ya Willi Musheni, maître Auguste Mukadi ya Silva Mabanga. Nabosani te kopesa Sarninga la Blanche Lifanto nanga kala te 10 ans. Napesi mwana nanga Blanc na Mavuzi mbote ya longwani. Blanc na Mavuzi alingaka Blanc na Mosaka be mpo Mosaka ya na gaz likambo te ya bakoma papa nazwaka oyo alingi. Napesi mpe Mokoko mbote, électricien oyo aformaka nga mpe kaka. Banda kala, napesi masta na ngai Yannick Wanza bambote ebele. Donc numéro na ngai 09 98 12 37 12. Donc naza na mpona bino quoi. Merci, Blanchard Mosaka. Moi qui vous remercie. Okay. C'est la fin de cette émission. C'était vraiment un réel plaisir de recevoir Blanchard Mosaka, parce que nayesaki bino ekozala boire et à manger vraiment na kati ya émission na biso. Boyoki ye, bolandi vraiment malamu malamu mpenza na kati ya émission na biso. Napesi merci na bandeko nyonso tout. Vraiment, bocontinue toujours ya kos'abonner massivement na kati ya DKM Flash Télévision, la chaîne de l'épanouissement. Dès komoni DKM, en tout cas, n'hésitez pas de liker, de cliquer. En tout cas, bos'abonner vraiment, ekosala biso eloko moko malamu. Je salue aussi mon papa Serge Manzambi et maman Régine Tsatou Manzambi et wana mpenza baparent na nga. Napesi bango bambote esika bazali. Et mes parents de cœur, je vous love, je vous amour grave, papa Serge Manzambi et maman Régine Tsatou, ya bino yango wana mpenza. Noela Mangala, mwasi pembe na Montréal, bana Montréal nyonso tu, napesi bino vraiment bambote ebele. Et mon vieux papi Bilama, le docteur Christian Kakula, hein, Gili Tensele G7, nabosani opete. Yango wana, tokutana na biso mbala ya nsima na numéro mosusu. Bye bye.